Kurenamo, kureranamo. Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote mingi na bino soto bolingaka maman Eliane. Tunapesi bino ba mbote, ba ebo habari muko wazima, mavimpi. Boza bien, boni bandeko na ngai est-ce que boya bien? Kimia ezali, wa bino maman Eliane ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mawa azobatela biso kimia ezali. Naloba toujours que kolala kolamuka eza habitude te. Ntango Nzambe apesi biso mpe mabomoi, tobanda kokumisa Nzambe, tobanda kopesa Nzambe merci. L'or et l'argent lui appartient. Biso tozali kopesa ye te. À part kaka koloba ne matondo, à part kaka koloba ne accent te, à part koloba na ye merci, à part koloba ne toi ce qui dit là, à part koloba na ye thank you. Ah, nalobaka soki oza moto akanda kotala ngai te mpo osepano na ngai te mpo so omoni ngaka ndenge nabwaka boye litama lokola mama Denise Nyakero. Mama Denise, mama Denise Nyakero eh. Mama Denise motema ya Fatshi beton. Kana nabwaka litama boye. Ah, nalobaka soki oza moto akanda kotala ngai te mpo osepela no na ngai te, soki mpo oza fanatique révolté kotala ngai te mpo okosepela no na ngai te, soki mpo oza moto aketo kotala ngai te, soki mpo otala ngai na fenêtre sala attention mpo mokolo mosusu oya kokweya, oya kobuka na lokolo to oya kobuka na loboko, ekozala mpasi. Nalobaka toujours ke émission na ngai ezalaka mpona kobebisa te, mais mpona kobongisa. Ntango nayaka awa yaka mpona kobebisa te, mais ezalaka nde mpona kobongisa. Soki mpo oza motema kokauka kotala ngai te mpo nga na moto ya matema pete pete namela na mai eh? Voilà, lelo tozosolola likambo na kotingama libala, likambo ya kotingama mobali. Bolingo ye na bojob eh? Tokolobela lelo likambo kotingama libala, likambo kotingama mobali. Ok, munde abi l'amour c'est le cœur, bolingo ezalaka nde motema. Mais avant wana tapesa na bambote na bayeba ngai parce qu'il y a des jours comme ça wana na bayina na poumon de mon cœur. Maman Eugénie Monga, je te fais de gros gros bisous. Lauriane Mwite Malolo, kamata ba bisous na yo yango wana, napesi yo ba bisous na yo. Ya metela nga bato ya papa Edu Diawakana, je te fais de gros gros bisous. Matiti l'angolaise, la fille de ma mère. Eh, ya Camille Nimi, kama yi ya wana meli wana mai ya Kamak. Marie Camille Nimi, je te fais de gros bisous. Mami Kadima eh, makolo komi na nzela. Sommet de sommet. Ah, ma jolie Anderson, je te fais de gros gros bisous. Ma jolie, bienvenue Kamba. Yo pe kamata ba bisous po mikolo na moni mwa mingi. Kamata ba bisous na yango wana. Ba bisous na mami chérie. Moi aussi ya mwendo. Kamata ba bisous na mami chérie. Notre infirmière Majaki Wasilabo, je te fais de gros bisous. Maman Clarisse Kongolo. Wa yo ba bisous yango wana. Bokamata ba bisous na bino nyonso tout. Bino nyonso tout ba bisous na bino yango wana. Olivier Sele mon fils, mwana ya ba mama, kamata ba bisous na yo yango wana. Mikolo oyo toza na la providence alimentaire. La providence alimentaire, toza na vivre frais, toza na vivre sec. Kanisa libota na Congo. Kanisa bandeko baza na Congo. Papa na mama bazali ti. Sombela bango carton Thomson. Papa na mama bazali, sombela bango carton Malangwa. Batata mwasi pe baza ti. Sombela bango carton ya babe yango ni tilapia. Sombela bango carton ya dorade. Banoko pe baza ti. Sombela bango carton ya makoso. Ebongo milk, nido, miligro, sombela bango bamela balia basepela. Nazoyebisa bino ntango baboti baza na bomoi, lesa bango, melisa bango poso baso na bomoi te. Ato dépenser combien ata cercueil yango bakomi kombo moto azonga lisusu te mpe akomona ne mpe lisusu te. Mais ntango baza na bomoi tosokipe, balobi ke mama abotaka bana mpo bakola basalisa ye. Ntango biso tokolaka nde ntango tokoma kosunga baboti oyo ya biso. Alors la providence alimentaire eza wana nde mpo na bino. La providence alimentaire eza wana mpo na bino. Service traiteur la providence mpe eza wana kaka mpo na bino. Boyebi la providence. Balambi lelo, bolie kaka pe lelo e eh, mama ile anito. Pa biso tosolaka kaka boye. Soza mbala liboso kutani na nga nakosenga na osabonner na Eliane Nitu TV. Après avoir ko s'abonner, o activer cloche ya notification pour que ozaka notifier à chaque fois que émission est-ce que kota kati ya chaîne na biso oyeba ke ya sikesa nini ekoti na kati ya chaîne na biso. Nameli su mwa mai. C'est votre deuxième maman. Maman Eliane, appelez-moi Kimia Kiankaka. Likolo na yango bakisi bangani to. Vaut mieux être seul que mal accompagné. Eloko batingamaka na yango esimbaka te. Eloko eleki tika eza te. Eza na ndeko moko ya mwasi aosala boye na libala. Azo souffrir, azomona pasi. Azomona oyo kaka pasi ya pasi. Mais avandi kaka mpo na misu ya bato ekoloba, maloba ya bato ekoloba. Oyo moto azomona pasi eza nde ye moko. Ntango azosouffrir aza na moto te, aza ye moko. Mais azobanga kozwa décision mpo bato bakoloba nini, bato bakotala nga ndenge nini. Yaya, bapasteur kutu bazodivorce. Natindi motu te, me nalobi kaka vérité. Pasteur moko nakuta divorça, maza pasteur ti lelo azoteya. Pasteur Moïse Mbi ekuta boya ne kobala, aza na ye kaka. Frère Mike Kalamba loko ya lingaka na ye, ya aza na posa alala na lipeka motu. Ye alobi sœur aza vraiment makasi. Abi sœur alingi ba réseaux sociaux te, mais sœur mpenza aza à chacun son choix. Mokili ya lelo kovivre kaka mpona miso ya bato te, mpo bato bakoloba te. Pasteur Moïse Mbi okuta alobaki ata botoni eleve ngai na Kinshasa to na mois de mai, donc na stade de martyr, c'est le 19 ngai mpe na okende. Alobaki ata botondi stade de martyr, bozoganga bala bala bala, nakobala to na basoza mutaka na kotala nga te mpo osepela na nga te. Abi nakobala to eza mawa, nayoki mpasi, nayoki mawa. Bona asala nini? Nayeka kosolola, tosololaka kaka boye mpo moto oyo akosepela, oyo akoyoka nde babake babela mwana wa mutu wa mufa wa teleja. Oyo aza na matoi akoyoka, ayoka. Oyo aza na motema kondima, andima. Ndeko ayebisi nga ke mama tuna osouffrir na libala. Libala yango mpe eyaka tovanda mama, basouffre ata na libala oyo ke babala ata yo wana okomona ata mwa mpasi, mokomona mpe kaka mpasi te, parce que kobalana eza konyokolana te. Kobala, soki obali mwasi, eza kopesa ye esengo ya motema. Mwasi aza na mpo apesa mobali esengo ya motema, mobali aza na mpo apesa mwasi esengo ya motema. No kopesa na bapasi bapota ya motema, kobela motema te mpona mwana ya moto, kobela motema te mpona mobali, kobela motema te mpona mwasi, kokufa te mpona mwana moto. Akozwa mwasi mosusu to mpe akozwa mobali mosusu. Ndeko ya mwasi ayebisinga ayaka na systeme, ayaka tovanda. Makambo mosusu nayokaka esekisaka ngai, makambo mosusu ezalaka ata besoin ya conseil ya motu te, mpo yo moko faut réfléchir, yo moko faut réfléchir. Mais kosenga mpe conseil eza mabe te, koloba mpe eza mabe te, eza kaka po tosangisa, topartage. Eza problème, eza na likambo na internet tosala koboni. Ndeko alobi ke navandi na mobali, alingi kobala ngai te, azolianga kaka mbongo na ngai, mbongo nde azolia, azolianga mbongo na ngai. Mama, nazosala mbongo aza kolia, me libala ta nasali par tout le moyen mobali abala nga, mobali abala nga te. Ndenge tozovanda, bato bamonaka ke tozalaka na miso ya bato, tozokende bafeti, tozosala boye, me libala en soi eza nango te, eza te. Me miso ya bato kaka, nazoyoka soni, baninga bakoloba nini? Baninga bakoloba nini? Libote ekoloba nini? Bandeko bakoloba nini? Parce que baninga nyonso totambolaka na bango babala ngai, malgré toza système yaka tovanda, me naza na moto bongo. Lelo oyo soki toza na lisusu te, nayebisi ngai abi mama wana kuta likambo kotuna, kopesala conseil te. L'amour, c'est le cœur. Ntango motema kobala oyo baforsaka yango te. Mwasi koforce mobali te ke abala yo, koforsaka mobali te ke abala yo. Soki mobali alingi mwasi, mobali nde aka na proposition ya kobala mwasi. Mabala mingi bato baosouffrir pourquoi? Yaka tovanda, bato baosouffrir pourquoi? Parce que mobali apropose yo libala te, hein. Bozaka copain copine, yo moko ozoforce balanga ye, balanga ye te. Baforsaka libala te. Avant koma fanatique ya mobali, mobali faut aza na fanatique na yo, mobali faut azala fan na yo liboso. Naomela mai mingi nyonso ka foti kaka yame te, yame te nanga. Bato ya papa Edodi awakana yo na Toulouse kuna, bwana time climat na bino nayebi te. Boza na moi, bino bape na moi makasi lokola bango baka na moi makasi na Toulouse. Azaka la mienne, komela basucre te. Et puis na respecte banda na ye Kinshasa, basucre omela te, amelaka mai. Conseil na bato oyo nyonso baza na systeme ayaka tovanda, aza kotya mobali matata abala ye avant. Mwasi akoma fanatique ya mobali, mobali nde faut banda na kozala fanatique ya mwasi. Soki mobali aza fan na yo, akotya yo à l'aise, akopesa mpasi ya motema te, akonyokolo te. Ata asali bétise, yo oyeba te, mpo bétise na ye oyemba nyonso bosalaka esukaka na balabala. Epai nanga kutu nayebaka te soki bozali. C'est l'essentiel mpo na nga. Mama, nayoki yo bimaka yo na selio, nazalaki nayeba nani, kasi nazalaki oblige natuna yo. Ekimi, ekimi mwa parti wana. Koma fanatique ya mobali. Ntango mobali apesi flèche ya le, yo pesa flèche ya retour. Kobala mobali te mbongo yo moko ozosala, yo moko ozomonela mpasi. Kita mata, sala boye, ka mbongo na oyo ya mpasi yango nde mbongo yo kobala mobali. Soki obali mobali na mbongo na yo lelo, eza conseil na opesa bandeko, soki obali mobali na mbongo na yo, mobali akotikala kolinga yo te. Mobali soki abali mwasi na mbongo na ye, wana nde mobali akolinga mwasi, mpo mobali ayebi ke mpona abala mwasi ya lokola na Bible ezaka nani oyo abalaka basi ya na leki. Bomoni bolingo, eh? Même biblique eza ya na leki Rachel na, ezalaki Rachel na nani? Na Lea. Rachel na Lea. Mobali alingaki abala soki mpe Rachel, soki mpe Lea, nayebi te. Mikolo natangi te, nayebi te. Abala soki Lea to Rachel. Ah, ya na ngai jeune ambia na bien, nayebi te. Okokomela nga ngo, tanga bala liboso nani, Lea to Rachel? Vu kolete ngotanga Bible, mobanga bana Lea, anga ba Rachel, anga bana, nayebi so te. Eugénie Mongai, au mot de mon cœur, belle sans maquillage, mama Bobilada, yo mama komba koma nani wana, angaka bana nani, Rachel ou bien Léa? Nabosani. Mais mwasi oyo abalaki azalaki mwasi ya motema te, oyo ye alingaki te, oyo ye alingaki. Baparent balobi te, okende soki kosala mosala mpo oya kobala oyo. Biso tobalisaka liboso leki te, tobalisaka liboso yaya. Leki ayaka na si, leki abalaka pre. Soki yaya abali, nde leki asaka nini? Abalaka. Bayebisi okoya susu kobala mwasi oyo motema no elingi. Mais bapesaki ye kaka mwasi oyo motema elingaki te, azwi ye kaka parce que ezalaki coutume na biso Babantu, na biso Baafricain, na biso Bacongolais. Tozalaka na eloko wana. Soki nanu leki abali te, soki nanu yaya abali te, okomona mpo babalisa leki mikakatano, mpo babalisa leki bayaba te. Ya na ye nano abali te, lokola ya nano abali te, soki leki akei, akokangela ya nzela. Soki mpe totali, bomona mpe mabota ebele mpe eza bongo. Soki baleki babali avant, ya abali nanu te, ya asaka nini? Ya atikalaka, ya koma likolo kilo, ya akomaka kilo mwa, ya atikali mpe na lopango ya famille titititi. Aboti bana libumu mpe bana nyonso basili, atikali na lopango ya famille. Bible ekosa biso te. Bakuti mosusu ezalaka mabe te, ezalaka bien, mais sauf kaka ke bandeko na nga, na ndenge ya ndeko na biso oyo azolelaki mobali alie ye mbongo, aliaki ye kaka mbongo, apesaki kaka mbongo. Yo na bandeko kotalisa baoyo nyonso bana basituation wana, mobali azolia yo mbongo ere nyonso, azolia yo mbongo, pesa mbongo, pesi, pesa mbongo, libala eza te. Baforsa libala te. Vaut mieux être seul que mal accompagné. Baforsa libala te. Libala ebungi nanu mobali aza fanatique na yo. Soki mobali aza fanatique na yo, abali yo, alors sikoyo na deuxième position, yo sikoyo okoma fanatique na ye. Obandi sikoyo koadore ye, obandi kobenga ye ndenge mama ya biso Sara abandaki kobenga papa Abraham mon seigneur. Pa Sara moto akendaki kotia Abraham litoi te. Abraham moto ayaki kolinga Sara, ayaki kotia mama Sara litoi, balingani. Mwasi nyonso ozotala ngai, yeba ete si tu fais le premier pas, okoki kolinga mobali yo moko osali premier pas, ata na koswana kaka babolingo yango mpe mona banda te, yo moto obandanga ti, alors ça fait mal. Botika makambo ya koforce mabala, faut pas forcer. Bolingo yaka naturel, yaka na kima. Bolingo baforce ya bolingo te, bolingo yaka kaka naturel, bolingo yaka na kimia, baforcaka yango te. Lelo vraiment bandeko nyonso bootala nga, mpo ndeko oyo nakolela ye, tovandi bambula ebele, asalaki eloko te, ata nde abimaka, ata ndenge alataka, ngamu napesaka mbongo, ngamu nasalaka boye, bato bayebi te, famille eyebi te. Nga yo sikoyo ozwi role ya mobali, olati mobali akomi sikoyo na role ya mwasi. Toboyi te kosalisa na fo eza na kati ya bolingo, et surtout bato baza ya kobalana. Oui, mwasi na mobali botyaka mbongo na mesa, ça c'est bon parce que boza babalani. Mais na moto bobalani te, azolia yo mbongo, ale yo mbongo, ale yo nzoto, lobi nango abwaki lokola chaussette, lobi nango abwaki, abandi koyebisa malobaki: ah, yo mo moto olingaki nga, ah, yo moto ozolinga nabala yo, ah, kobala ezalaki na mwa ngai te, eh, kobala ezalaki yo, yo moto olinga makambo oyo. Botika makambo oyo. Bato bozotala nga, kobala mobali te, kobala mobali te, kobanga mpe kozala yo moko te. Basi nyonso mpe na mokili batangamaka mpo babalana te, non, mpo babala te. Aya na bato mosusu basala mpo bazala basi ya mabala, bon, bamosusu mpe ntango mosusu basala mpo bazala basi ya mabala te. Eya mpe neti na mokili basi nyonso to babota te, eya na bango babota, eya na bango babota te. Eya bato mosusu na Bible Nzambe akatanga bango mpe stérile, c'est biblique. Il faut pas, il faut jamais forcer, for pardon wana lobi na ndenge biso so baluba togafa pamba ya modèle na biso masele, biso baluba togafa pamba pamba ya modèle na biso, ezanga na bandi yango te. Ata président mpe agafaka omwa ya bamo mochiba mo ekoti o mwa chika wabwelaka ye, ezanga kaka te. Aoyebisa yoki te libala oyo, yo nde, yo nde osponsorise libala. Bato ebele bafandi na kati ya ndako mabala, abala mobali, sikoyo ozolela nini? Ntango yo obimisi mbongo, opesi mobali ya kobala yo, feti mwa ya kafu kafu, bamona mpenza ke yo obali, pourquoi tu pleures? Kolela te, kolela te, parce que faut yeba ke fondation eza mabe. Olela pourquoi? Pourquoi okolela? Fondation ya malamu te, kolela na yo te. Il faut yo moko osala examen conscience oyo ndenge eza boye, mbongo ngambo nabimisa, moto amoni mpasi te. Yo bimisi mbongo, ye atika costume, omwa mpe asimbi na kane na loboko, kote mpe asimbi na cigare, anyokwami te, amoni mpasi te. Yo moko onyokwami, yo moko omoni mpasi. Mbongo na yo moko bazofingo mpona mbongo na yo, mbongo ya yo moko akende na yo lundi, mardi, mercredi mpe madusu nyonso wana ngo na nzoto, akokendaka partout, apesi na monoko ole yango, akotisi yango na zolo, nakotisi na misu, na matoi, ti bisika nyonso ya kolinga. Me na mbongo pourquoi? Mpo ani souffrance ya boye? Mpo ani konyokama bongo te? Mpo na nini konyokama ndenge wana te? Vaut mieux être seul que mal accompagné. Botika kobokola mibali. Mobali soki aye na 500, yo ye na 300, bosangisi, eza bien. Okokwaya na 500, mobali aye na 400, bosangisi, eza malamu. Mais yo yaka nango kaka, ya yaka nango te, mabe. Yo bimisi mbongo na yo, opesi na mobali abala yo, akorespecte ata libota na ye, bakorespecte yo te, parce que libota eyebaka, eyebi ke mwana biso aza limité awa, awa aza na limite. So bamoni bayebi ke ah, wana kaka mwasi ne moto asali ti ye, kutu asalaka mi-temps. Na mita oyo asalaka oyo nyonso oyo te, mwasi na ye asalaka place ya bien, ana salaire ya bien, ye moto azosala. Alors mpe mobali, yo oyo ozonyokola mwasi, ozolia mbongo ya mwasi, oyo libala bosala, mwasi abimisa mbongo, voiture otambola kitoko, ozoroule, crédit ezwami na nkombo ya mwasi, eza mbongo ya mwasi. Kaka na voiture wana ozomema mpe basi mosusu na kati, motoki ya moninga yo ozosakana nango. Kaka na voiture wana omema basi mosusu, kaka na karte ya mwasi oke nango na distributeur, obimisi mbongo, oke ofuti hotel, olali na mwasi mosusu. Karte ya moninga okamati, osombeli yango mwasi oyo ozolinga kado. Eza malamu te. Malédiction sans cause n'a pas d'effet. Malédiction avec cause eza na baeffet nango. Malédiction avec cause eza na baeffet nango. Mutu soki azolela na nkombo na yo, osali eloko moko ya mabe te, na Satan aotala, apesi mokongo, abi te, malgré ozolela, me moto oyo asali yo mabe moko te. Me soki moto azolela nkombo na yo, eke yo osala ye mabe, na Satan mo azofunda epa ya Nzambe. Aba Nzambe tata, moni carte wana eza ya ye te, afuteli yango hotel, moto akende na mosala eza mwasi na ye. Omoni, bakende kolia na restaurant, afuti na carte, carte eza ya ye te, kolo carte wana moto akendaka mosala. Na Nzambe mo abi abi e oyo na Satan sepeli te. Boye okozwa punition na yo. Makambo so ekomelaka biso na vie, ozoyeba te likambo ekomelinga mpo ya nini, parce que ozolelisa moto mo quelque part. Moto azolela na nkombo na yo. Soki moto alela na nkombo na yo, osali ye mabe te, eloko moko ekomela ye te. Mais soki moto alela na nkombo na yo, Nzambe kuta akopunir yo te, Satan ye mo moto akopunir, parce que babike Satan afunda biso mpo ya Nzambe. Satan ye moko moto akoyela punition. So olingi moto te, kolelisa ye te. So olingi motu te, babien na ye, babien matériel kozwa te. So olingi motu te, kosakana na nzoto na ye te. Tika nzoto na ye evanda bongo. Motu moko lobi akoya kolinga ye, motu moko aya kopesa ye valeur, akorespecte nzoto na ye, akopesa nzoto wana valeur, akokomisa ye madame, mon épouse, akomema ye na miso ya bato, akopesa ye kimia. Kimia ewutaka kaka epai ya mwasi te na kati ya ndako, kimia ewutaka na bato mibale. Mpo mobali, ntango osala première pas, oye kolinga mwasi, eza mpo chérir ye, eza mpo opesa ye kimia, eza mpo opesa ye esengo. Ntango yo kolinga mwasi, obandi kochérir, opesa ye kimia, opesa esengo, mwasi mpe akozongisela yo. On donne ce qu'on a. Soki opesi molongani na yo kimia, opesi esengo, amour sincère, amour vrai, mwasi akokoma mpe fanatique, mwasi mpe akozongisela yo esengo, mwasi mpe akozongisela yo kimia. Lelo bokoma kozwa foti nyonso, bobwaka kaka pa ya basi. Oyo mwasi aza mwasi mabe, eh. Nazokima ndako mpo ndako ya makelele, naye kovanda ndako te, ndako ya makelele. Mwasi na ngai ndenge aza wana, azolambela nga te. Mwasi atika kolamba parce que oliaka na ndako te, yango mwasi atika kolamba. Mpo na nini mwasi atika kolamba? Mpo oliaka na ndako te, yango atika kolamba. Mpo na nini mwasi bokendaka so fête te? Parce que so bokende na fête, yo kaka kobina na basi ya baninga, mwasi na olingi kobina na ye te. Olingi basi ya baninga obina na bango, me ya yo moko ozobina na ye te. Yebisa ngai, bokende fête ndenge nini? Mpo bokende fête, il faut ye moko abanda na elamba, akende na chaussure, akende na sac. Boso kota na linga super. Biso baoyo nazanga na mboko ezanga kombo, eya na kombo te, mais esali dégâts. Soki oza na oyo alingi falata super, bamona ye grand super, bamona ye. Yo soki osomba yango te, boki fête ndenge nini? Kimia ya kati ya ndako ya libala eza devoir ya mobali, eza devoir ya mwasi. Mobali olingi bapesa kimia, opesa bato kimia te, ndenge nini yo opesa mwasi kimia te? Mwasi kaka apesa kimia te, papa, ezalaka bongo te. Kimia efo uta epa na yo, bolingo efo uta epa na yo, baje t'aime efo uta epa na yo, batendresse efo uta epa na yo. Yo contamine mwasi. Ntango okontamine mwasi, mwasi akomi fanatique, ye abandi kozongisela yango double nango, triple nango. C'est ça le mariage. Bolingo eza ndenge wana. Koprofite kaka te na mwana ya moninga. Mibala lelo baa baprofiteur, koprofite kaka te. Yo mpe ndeko mwasi, yo ozomona ke mobali boye te, kaka boye ozopropose mwasi, aproposa mobali libala te. Ozopropose mobali abala yo te, c'est pas comme ça. Mobali nde aproposaka mwasi libala. Yeba yango ete yo oyo oza kopropose mobali abala yo, lobi okosouffrir, akonyokola yo. Mobali mosusu akozala na mwasi, azozala kaka copain copine, katula kiadi katula soif na ye, mais aza na projet ya kobala yo te. Ntango mosusu aza na bacritère te oyo ye alingi ya libala, malingi yo bozala kaka, mais bacritère oyo alinga ya libala oza nango te, malingi yo kaka bozala, boza na ye, aza kogere ke mokolo na kozala oyo ngai motema ebeta gigigige gigigige gigigige, nakokende na ngai. Sikoyo soki oforce ye libala, ayoki motema mawa, abali yo mpo na mawa. Mawa wana lobi ekobonga, ekobonga mawa ya mobali epai na yo, lobi ekobonga na pasi epai na yo. Me mobali akokende, mobali soki akende, bakanga ata okangi ye nde ezobi akende, akokende. Ntango akokende, yoka moto omona pasi. Alors tika mobali alinga yo, tika mobali apropose yo libala, nsima nango bobalana. Yo papa ozotala nga, pesa mwasi kimia, nsima nango mwasi akoma fanatique na yo. Merci beaucoup na biso tobolinga mama Elia Nitu, oyo bosepelaka na mama Elia Nitu. Service traité la providence eza wana mpona bino, mpona bamariage na bino, bafete na bino nyonso. Mama Elia Nitu aza wana. Bobosana mpe te la providence alimentaire na Congo epai na biso, le client est roi. Tozosala livraison partout. Le client est roi, livraison tozosala partout. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki. Tata Nzambe kalusaku muna Nzambe anubeshaneli bana betu bonse. Bokamata ba bisous. Bonne journée. Bye bye.